asante kwa mwenyezi mungu kwa kwakuwa ametupatia nguvu ya kukimbiza adui adfnaru ile iko bashe ambayo tumetosha ku adui na vitu vyavo vile na koroani ile wanaacha wanasambalana kabisa wakati wanaona moto manyumba zavo zile vraiment kuraje kwa kazi yenye viana wanafanya wangalie kama ni No, mnisiko njo na vasapoti vitu na vitumwamoya mwangalie koroani hile vashakimbia tuko navo pepo mamaiti zavo vanazibeba vanazikatakata vanazitiaumasak vanazibeba wangalitunasema tunakosa kama finalema inji itaishia wapi na batelespectater balandi na biso bacongolève télevisio tolobi mbote na batelespectater banso oyo bazolanda biso na bisika nyonso bozali tolobi boye elamu kolanda manaka na biso oyo tozoya kokabela bino basango ya makambo ezoleka na kati ya république democratique du congo lelo toza na honner ya koya lisusu pourke topesa bino basango ya makambo ezoleka na kati ya mboka na biso ndenge tolobaka yango na bamanaka oyo tosalaka awa na congo live televizio eza eke mboka na biso eza emproid l insécurité eza na ba exaction ya insécurité Oyo le loba rebelle du M23, souteni par le Rwanda, souteni par l'Ouganda, le loba zo sala makambo e belé na yango tozlaka toutefois pour euh, wana, pour Ketuya, kopé sabino ya ya makambo, oyo le kanakatiambokanabiso, kope sabino basango oyo ezoconcerne bitumba boni bitumba ezocontinue boni bitumba ezo avance e si mokolo wa lelo esengeli toyebisa bino concernant bitumba oyo ezosalema da lest de la républiqe quecequi faudra que toyebisa bino na mokolo wa lelo dejà mpo na koyeba lelo vndedi bitumba oyo eza sigale depuis to lematin dans le territore de u autour de la cité de Kanyabayonga oye Étikali Moko ya ba communes rurales au Yolélo et Saliko Katamutuki et pas ya ba rebel du 123 basi basali Manso au Sengelibasa la baso mi debrié na bangambo nyoso, baso mi débryer na ba ko nyoso, me elo koana qu'est-ce qui est arrivé aujourd'hui dans les territoires de Ruturu ni ni lelo bapatrui oyo bisika nyonso na grand nord na beni na masisi nini esengeli ni toyebisa bino na mokolo mwa lelo guerre daleste du pays boyebi mpe odela ya ba rebelle du 1 23 eza mpe na bato oyo depuis 2014 bazobuma bato daleste du pays ndenge boyebi ba a2ev baza akize eke baza souteni na ba ougandais baza souteni na guvernemat ougandais

patri ko pa re oyo ekozala mixt kati na bango pourke bamona boni bakoneutralize baaduf mais depuis patru wana ebandati mokolo ya lelo tozoloba eke bazokontinue kobuma bato cetàdire ya pas un resultat oyo bakongomani bakomibetela tolo mokolo ya lelo koloba eke ezali na bato ezali na bandeko ezali na bato oyo bazosunga pourke bitumba wana insecurité wana amasakre ba wana bacarnage wana esila na beni alor populatio ya kuna basalaki bamanifestatio basalaki uh, kotelema na balabala balobi ceace bazondima te eke bakontinue kobuma bango eke mokolo wa lelo nini esalemi wazalendo bazalaki kosungana na ba frdc bango moko bakotaki na operatio Bangomoko, bakota qui na patrouille. Bangomoko, bakota na Zamba. Et puis, résultat, Moko Eyeko Bima, Oyo Eza Elembo. Ya courage na bango. Une grande base de terroristes a détruites détruite et plusieurs éléments neutralisés par l'armée congolaise appuyée par le jeune résistant Wazalendo. lordune opération conjoint wazalendo frdc dans le secteur de bapere e madiwe ingrabation des adf a été détruit des effets militaires apartenant aux adf ont été récupéré baadf bazalaki wana ndenge bozotala na image wana batikaki biloko na bango babashe banini biloko ebele batikaki yango bapere eza bisika oyo babomaki bato kala mingi te oyo bozalaki koyoka ezalaki e, eza na 3 mboka oyo bato babumaki notaman eza baoyo bakufaki na bapere oyo lelo bazoloba bila nyonso wana ezalaki ya pls ya 0 bila oyo ezalaki ya plus ya 100 personne bato oyo bakufaki bato oyo ba adef babumaki eke lelo tomoni armé congolaise na makasi nango bawazalendo na bravoure na bango na déterminatio na bango bakoti na kati ya base ya bato wana bakoti na kati ybakoti bisika bato wana bazalaki eza motuna oyo oh bakongomani ebele bazomituna lelo eske soki totikeli kaka opératio wana ba frdc oyo oh bazozwa formatio bawazalendo oyo oh bamatrise bie bazamba wana bana beni le même abita ya, nor, ya grand nord wana tozwi bango totie bango na zamba totie ba opération ya grande envirgureo To eh, pourke tozwa bango pourke tokende liboso tomona boni tokoneutralize bamouvema wana parske soki eza mouvema oyo eza na lisungi nango de, eh, depuis uganda eke eza na bato oyo bazoutilize bango na kati ya mboka na biso pour voir c bakodesinstabilize regio wana esengeli toutefois bazwi motu oyo azalaki ya kolaboratio azalaki uh, kosala bamanigas na ye azosala elongo na bato wana esengeli báexekute ba bango mbala moko wana ekokende kopesa example oyo moto ayebi eke soki asali kolaboratio na bato wana mokoloba kokangaka e mokoloba kozwaka e ekozalaka biloko akodiskute te mei akokende directema na boloko bafrdc e baza makasi Le wazalendo bazama kasi Baza capable lelo ya kusala msala wana ekibangomo ko ba metrefa na insécurité oyo ya beni depuis batu babu mama depuis batu oyo oh, Baza bango ba carnage jusqu'à aujourd'hui esengeli ba autorité congolaise ba banza paix na lo, euh, na ndenge wana komona boni bakomene mme les opératio ya kosilisa eloko wana opération suda oyo ezalaki uh, déclare de lotre coté bafrui nango eza wapi eza te baflui nango eza te parske bazokontinue kobuma bato bazokata batoabakingo basitoye kongolei oyo lobi to lobi kuna esengelaki bazala baministre ba enseignya ba, ba professer na kati ya mboka ba agriculter ba arshitecte na kati ya mboka bango wana bazobuma bango lelo bango wana bazo masakre bango lelo eke eza droit na, na bango devoir ya letat congoleis kosecurize bango kozwa badisposition pour Voir Boni Bako Silissa, insécurité sécurité ouana na région au Yaben collaboration à population dans le FRDC, à FRDC, c'est zala et c'est un parce que ce qui est mis arrêté, on aura du mal à détecter qui est l'ennemi et qui ne l'est pas. C'est ce que je disais l'autre fois et que toutefois le FRDC doivent toujours collaborer avec les les. Les civils, la population, pour dénicher qui est réellement en collaboration avec l'ennemi. Parce que, d'après certaines informations venues dans les coins, il semblerait qu'il y a même certains fils dignes du pays qui la collaboration avec bafrdc e esengeli batia makasi pour voir coma eseke bakosilisa insécurité na régio ya beni eza moko ya eloko oyo esengeli bakongole nyonso babanza eza moko ya eloko oyo esengeli bakongole nyonso bakanisa eza moko ya eloko oyo esengeli lelo bakongole bamonela mosika parceqe aujourd'hui si omene la guerre contre le rwanda eqe on suppose que kagame azo sila na e estce que le même partenaire de kagame ne vaut pas utiliser museveni pour désinstabiliser la région de beni c'est aussi une question qui se pose aujourd'hui mais retenez que le wazalendo et le frdc aujourd'hui vendredi ils viennent de récupérer une base ya biroco ya ba ad bmoko ba capturé bamoko bakimi eque nous devons être aujourd'hui malin nous devons nou devo voir euh, mosika nous devons voir très loin nous devons être aujourd'hui très malin s'il s'agira que bakongole nyonso ba mi implique na kati ya affaire wana mais quiya une solution à court terme à long terme solution ekozala durable ekozala ya malonga parceque ce la pe ourien comme bazogire lelo eke esengeli babunda na prix ya makila na bango na talo ya makila na bango ekozala ya malonga si une fois ya ausi un colaboratio entre bango na population Bitumba et Zalaki signalés depuis très longtemps aujourd'hui, il y a eu des rides affrontements qui ont été signalés dans les territoires de Rutshuru. Plusieurs villages dans les territoires de Rutshuru et les territoires de Massissi ont été récupérés par l'armée congolaise et les Ouazalendo. Nous sommes avec notre armée phare de C à Kabizo, à Butare. Je parlais avec une source dans la zone. À Kanga, ce matin, il m'a dit que les FRDC sont là depuis hier 11h20 minutes. Ils ont pris les contrôles de Kirumba. À Bambo, nous a confié notre source. Alors, quelle est la suite aujourd'hui de ces affrontements qui ont été signalés depuis tôt, à le matin, dans les territoires de Ruturu C'est aujourd'hui vendredi. Il y a eu des affrontements qui ont été signalés. Les rebelles ne cessent de larguer leurs bombes comme d'habitude. Les, les rebelles ne cessent de larguer leurs bombes, comme euh, la routine. Toutefois, ils ont toujours échoué à récupérer une cité, à récupérer une localité, à récupérer un village, à récupérer un quartier. Ils ont toutefois largué des bombes à l'aveuglette. Alors, des blessés dans une bombe lancée par le M23 dans le village de Buhundu, à Kanyabayonga. Parmi les blessés, figurent des enfants et des femmes. Rapporte des sources locales. Les combats ont été éclatés dans cette zone depuis vendredi matin. Aujourd'hui matin, le président euh, opposant l'armée congolaise dans la zone depuis euh, vendredi matin, opposant l'armée congolaise au M23. Donc, il y a un M23 dans le Bunda. Le président rwandais a déclaré que son pays était prêt si nécessaire, à faire la guerre à la RDC. Alors que Kinshasa A et des Occidentaux continuent à dénoncer la présence militaire rwandaise en RDC, les autorités rwandaises ne les nient complètement. Donc, ils continuent à les nier complètement. Donc, Bango Bazo continue à quoi on ni de près ni de loin, Baza te na Nakati, likambo Oyo et Zosalema, à l'est de la République. democratique du congo bitumba ezosalema na kati ya mboka na biso lelo okoyeba deja eke bitumba oyo ezalaki déclare aujourdhui le frdc akati nzela oyo barebele ya m23 balingaki bazwwa nzela wana oyo balingaki bakata bazwwa ba avance larmé congolaise ekontinwe kobloke nzela wana basource na biso ezokonfie Tokoza la tozo silisana Katianzela oyo oyo Mukunzi Rwanda Paul Kagame a nae na passage nae na Paris oyo a participaki na forum pour la souveraineté et l'innovation vaccinale le président rwandais Paul Kagame a accordé ce 20 juin 2024 une interview anos confrère oyo bafrançais oyo asalaki na bango interview monene ndenge boyokaki ndenge boyebaki nini atiki kodéclarer de l'autre coté le president rwandais paul kagame napas uh, refusé ye na koloba na ye alobi eke je nai jamais mi de condition ava de racontre felix antoine chisekedi alobaki na ye na kati ya interview anaki naino atika kotia condition te pourque akutana na, na president congolais naino atika ko exige te ke eloko oyo ebloke poure akutana na presida oyo aza homologe ndeko na ye felix antoine thisekedi tsisekedi ye mpe aloba eke aboya nanu te kokutana na kagame me konditio ye azopoze eza eke ava bakutana esengeli kagame aretire batroupe nasirle e, sol congolais eke apres nde bakomona boni bakosolola konditio moko oyo etikali ya ya makasi na kote ya rwanda rwanda mpe na ba exigence nango ezoya koloba lelo eke kongo etika kosoutenir to kosunga bato oyo babengakama ba fdlr don chaque parti lelo ezali na ba exigence nango exigence ya parti koteoyo exigence mpe ya parti koteoyo epuis on sedemande au juste boni tokoya kosuka boni ekosilaka si parti oyo ya rdc ezosenga oyo rwanda eboyi kosala rwanda pe esengi oyo uh, uh, rdc eboyi kosala nini ekozala suka bitumba oyo ndenge atikaki kodeklare lobi eke aza pre kosala bitumba direct na rdc aza pres azobanga te eske rdc nde ezobanga eske eza appel oyo azosalela parceqe ayebike aza na bapartenere oyo soki rdc ebandi ekozala skandale na sous région nini ezotinda presidat congole lelo adéclenche directement bitumba te ba reserve oyo ezobloke ye eza nini ecke ayebi ke dune manière diplomatique akoya kosilisa bitumba oyo wana nyonso eza euh, baserie ya bakestion ezotunama baseri ya bakestion Ou est-à parce que à l'obat qui est que à cause de la bitume na Rwanda, Rwanda n'a réplique et l'obie est que et Bangui terre bitume ou cause à la déclencher par la RDC. Le président congolais avait déclaré ça les derniers jours et de a campagne électorale. Kagame Pazo déclaré en quoi à quelques jours et à bas élection.

ya sanza oyo e ezoya etcke ye pe lelo eza koloba azoloba pourke aatire confiance ya barwandais bavoteye lisusu barwandai ebele bazoestime eke baza te bazosepela te kuna bisika bazali ya kagame mei toutefois bazali na rdc eza bisika oyo bamiyokaka baza bien eza bisika oyo bamiyokaka baza alaise eza bisika oyo bayokaka eke nyonso ezokende na yngo ndenge esengeli voilà donc banouvele ya lelo vdi 21 jui 2024 koyeba eke bitumba oyo ezosalema da leste du pays bakonzi bango ba moko badeklare eke oyo azobanga te kosala bitumba na moninga e, na ye oyo mpe alobi ngai mpe na mabele ya goma facilema tokosala bitumba na mboka oyo eza pene na biso awa bakongole batikali na attente komona ba réactio ya guvernemat kongolai bakongole mokomoko mo bazoloba ileemena tem de donne une leison na ba agresseur na biso eza mena ntango ya kopesa leison na bato oyo basi baorchestre kokufa ya plus ya 12 mili0 de personnes das leste de la république démocratique du congo Voilà donc, dames, et messieurs, c'est donc la fin de cette emmission. Tolobima Tondo Mingi, Naba Kongomani Nyoso, Oyo Balanda, Kibiso na Mukolo Mwalelo, Nazalaki Yusufu, kibingila a David, oya memela ki binoba sango, Yamakambo, Ezo Salema, Ezoleka, Nakatiya République Démocratique du Congo. Pour nous, Eza honneur et bele. koyeba ke bozali ebele bozolanda biso na diaspora bozolanda biso na lomami bozolanda biso na kwilu na kongo central na kwango na bandundu na kindu na csopo sud kiv nord kiv hokatanga bozali ebele na lomami bozolanda biso tolobi matondo na bakongole nyonso oyo basungaka biso tolobi mpe matondo na bato nyonso oyo bazotia mitema na bango da lest du pays enfin devoir Boni Bitoumbaya Este Ekosila. Merci dames, Messieurs. Excellente journée à vous et à demain pour d'autres actualités.